Esengo mingi ya kokuta na bino lisusu na cadre ya émission na biso FM Entretien de toyebisa bino FM Entretien ezali porte au FM télévision efongola pona bato ya bwanya bato oyo bazali na oyo ya valeur nde balobaka na lokota ya français baya ko partager ensemble pour que baimboka balamuka bafongola pe misu bayeba oyo ezali ko salema oyo bango bayoka te mais ezali ba réalité ya mboka Congo. Yango toyeb sarabino toujours FM télévision toujours proche na bino elongo toko sala maimani ya minene na cadre ya émission na biso FM Entretien bande ko balandi lelo boko découvrir biso lisusu na kati ya émission oyo parce que boko apprendre et belé obino boyoka peut-être na ba version amabe mais boko apprendre ngo na version originale na kati ya émission na biso tozali na honneur ya koyamba un grand chef coutumier de notre pays. Il s'agit du chef Joseph Sita Ntonizeno, azali président, il y a Union nationale, il y a chef coutumier, il y a République démocratique du Congo, azali Pelisou sous président, il y a Fondation Sita, il y a azali sous directeur de cabinet, il y a bureau politique, il y a BDM, Bundu Diamayala, parti, il y a Nemwa Dansemi, azali Pelisou sous porte-parole, il y a Nemwa Dansemi. Bon, mituna ki mituna mbalebele bokomela ki biso bolobi oh, Nemwa Dansemi makenda, mais azali porte-parole boyoka ki a confirmé ki bino alobi azali porte-parole na wana ezali maloba na ye tokoyi déjà ko yamba invité na biso Mbuta Sita Ntonizeno mbote na. Merci mingi d'abord kombo na biso na Bukongo vozole le bakampova et l'accès nini maloba wana je vais prendre la parole devant les gens, devant les caméras. Tu dois te présenter. Allez-y. Mon nom c'est Sita Ntonizeno. Parce que Baïb Singaï, na bakulu, na oyo soit bikolo bakaliso makama Joseph te. Parce que Joseph wana eza bakomo ya bakretien. Yo komi nkumu olo bakaliso makama Joseph Sita Ntonizeno. Ozo ka sonité. Ah mais bon na kolobela ngo lisute mais kombo nanga eza Sita Ntonizeno. Ntonizeno elingi koloba soni na bino Sita elingi koloba moto abotaka te wana tata mosi na kutapesa na kumba vraiment motondo mingi vraiment baimboka balandi pe bazali kolanda na momesano mikolo nyonso na FM Entretien situation ya mboka en général ozali na mwa maloba ya kobakisa likolo tango ozali kotala lokola nkumu. D'abord nazana makambo ebele ya koloba mais ya mutu ya nalobaki na pesa ki exemple ya Luambo Makiadi demi à mort peut-être parce que bato ba comprendre ki yango te pourquoi nalobaki yango nalobaki ke na kati ya famille soki bana bazoko kufa il faut yo responsable ya famille au sein de sa famille pe bo solo là qu'est-ce qui ne va pas yango wana Luambo Makiadi demi à mort alobaki na comité ya vita o bazalaki wana lobi bo bengi langai mwana wana leki wana aya kopesa pe makanisi na ya contribuer pona nini peut-être batbalana ki bien te tozalaki na match ya qualification na Kano de Yaoundé ba yebisi bango ke imana na bilima bayoka nakate mais basali front commun pour biso tozala éliminer wana bino équipe nini donc naza vite clibé ya makila donc vite soka poli naza ko lungo na stade mamenge lelo na yaka na makolo donc surtout soka gagner na kenanga male mitikura na kingasani yango wana na pesa ki exemple wana soki ba problème ya mboka ezali parce que bisonyon totoza kaka na mboka moko ezali République démocratique du Congo. C'est ça qui nous unit. Malgré tozo lobake ngana lobaka makamo oyo ba traité na Berlin. Eza makamo na biso te eza makamo ba mindele. Mais oya biso ezali na janvier 1964 la conférence table ronde à Lulabour, un état fédéral. Et yépe na kati ya conférence nationale souveraine,
un État fédéral. Statut na biso pe ya IDPS na article 10. Un État fédéral. Même où ya Mwananseme ya Bundu ya Mayar, article 22, un État fédéral. Donc makambo mboko yo tuningai. Si n'a pas déjà réponse, n'a pas ça qui peut réponse. Donc c'est ngi bana mboka ba vande. Mais oui, to traiter makambo to tika o parce que ngandi non mutu na mutu franco ye manzemo mutu na turu na ye. Maman, ce qui moi naza malade, atabuza ko swana moi c'est na mobali, bosa ça donne moi. Moi na bika. Omoni mutu soka tiki biso. Hein? Tolo belaka o ya malamu na ye ya mabete. Je suis le porte-parole de mon enseigne alobaki na ngai. Tango na kolanda ye mission o atikelaki ngai na keno pesa ye des rapports. Asaki la mission nini? Ya ko rappeler ba imboka o ya zaki koloba to nini penza. Ye alobaki na nga muta sita. Lukula na lingena kende na ngai. Je veux que quand vous allez me suivre, de venir me dire, voilà, mboka wana na tiki yango dans un État fédéral. Parce que ce que sali yango te, toko ma somalisation. Na lobaki yango awa. Mutu na mutu c'est comme Mobutu alobaki, après conférence nationale souveraine, tokeni d'abord na fédéralisme, surtout yokanite, tokeni na autonomie. Si tate, Mobutu buta alobaki yango. Or nga na koko lingate, mboka ye panzana, au moment où biso bato IDPS nous sommes au pouvoir. Nous devons respecter ce qui nous a unis. Nani na biso wana, statut na biso wana, pour un État fédéral. Yango et salaki, ke ba Congolais mingi bakotaki na IDPS. Onga na yibi, surtout ba Congo onga na yibi. Yango wana, mon enseignant alobaki na ngai yo ozali garder du temple. Yo, si tanso disait. Parce que, ok na yo na poto, aujourd'hui, ba frite na yo, ozongi, o meninga, ozongi singa na makala, le lendemain na bimi, po, tango alobaki yango. D'abord, avant to kene na makala. Alobi na nga boyi, mbuta sita. Batu nyonso oyo ba responsable ya Bundu ya Mayar. Là na ba bien. Nazo encore. Balingaka yo te. Pe balobi yo ozoluka mutu na ngai oteka ngona Joseph Kabila. Comme ça, Joseph Kabila aboma ngai. Sikoyo na ndimi. Je ne sais pas pourquoi toi tu peux me décevoir comme ça. Ondima ngai na kene nazonga na makala. Est-ce que vous êtes sûr que lobi na kobima? Nengo zo lubanga ngai ke lobi toko na kobima. Nazongela mwasi na ngai. Ça eza maloba na ye batemoi bazalaki po sikoyo na ye na mopepe ya sika soko ye koloba na télévision tangaka pe bakomba bato ongo panza baseka ah oui panzana parce que omoni o to bombaka yango wana esalaka ke mboka tozokende liboso te na koya na situation ezoleka na Congo central nungo ekoti nazolandaka parti nini nazolandaka mutu moko azoloba ke o ba rebelle moko babimi na côté ya Luozi Shembwa na Luozi bamonaki mwasi nanga kuna te ba Rwanda ba koti kuna eza ba rumeur à vérifier non c'est comme ça moi je demande au chef de l'État parce que ba bengi nga na bato sécurité pour ba vérifier sur ba kamwana za solo biza lukuta na yipsi bango mutu ndenge wana il faut ko benga ye botu na ye aya na ba preuve ba lubina nga pourquoi nga me oyebi batu oyo babomisaki ba makesa ya Bundu ya Congo pona lobaki télévision ezali radio te siko photo bana ko loba mutu na mutu oyo asala na mboko oyo batu bayeba ba découvrir pe yango mukolo mususu na vani nga na bureau professeur Busabo abengi ngai Evaris nakende na résidence na ye na komi kuna professeur Busabo ayebisi ngai voilà ba utu ko benga nga na président na biso sectionnaire na Luozi comme na ye monsieur Benoît ke bato ya Bundu ya Mayala ba makesa mwana nsemi ba bandi ko koma na ba porte ke
que na buto baba na kokotela bango baba na koboma bango instruction moi na nsema apesi ngana yebise mes profs. Je sais que naza nanu officiellement na église en bangote parce que ngana za protestant na kotika la protestant mais moi nansemi apesa ordre baba na ko beta batu ya PPRD. Moi je ne pense pas professeur les rois nazala ki secrétaire général ya PPRD siko ezali susu teke oyena kata télévision olo bakaba makamo ba preuve zate totanga ka bakombo ngana yebisiye professeur tikana ngana tuna vie mon antenne akamat abengi chauffeur na ye ala kota na mutuka rapidement comme ça okene ko oyebisaye ngana lubina avant na kene ko yebisa mon antenne pesanga nanu président sectionnaire ya PPRD na Luozi na sola na ye na yebaki ye mutabeno ngame. Est-ce que vous assure que makambo na mon antenne maye bien? Oui, ba yebisinga ke mon antenne ba yebi makambo. Qu'est-ce qui s'était passé? Bato bazaki kotia ba numéro na ba porte na cité ya Luozi basala na commune ya Luozi. Donc il fallait ba renouveler ba numéro na batia ba comme na ba balabala. Bango bazui yango ba interpréter yango ba bengi secrétaire général na bango professeur Bouchab na keko tuna manansemi tango pese nginga mutu moye na komi ko na bina mutasita atako toza mutu ya bedekate muzaka même mutu Luozi. Après je te fais quand même confiance. Si je devais prendre une décision comme ça, est-ce que je ne pouvais pas vous en parler? Alors bien ça le kuta. Malheureusement, tant on a le kuta, le temps n'a pas mon ancien pas professeur Bouchab, président à PPRD, Benoît, à Beni Mama Miez, que son âme se repose en paix. Parce que c'est l'histoire, les gens doivent connaître ça. Beni Mama Miez, on a vérifié tout na chef naye Bouchab, tout ça, à Kamate à Beni général Kaloumé. Général Kaloumé, au lieu même à vérifier, très bien, parce que Général Kaloumé, cause un peu conflit na bango toko lo bango mingi te mais tangu asilisi comme commandant militaire musala na ya liboso bandela ki on a Luozi. Donc moi c'est liboso o ya botane mwana asa c'est bien na biso na ko na ba détail te akamati ka téléphone na ye abeni commandant ya Congo central. Commandant à Congo central, les Rwanda ba nanazaki vice oh qui salome banango de onkus. Babandi ba reno na bango batindi bato bakeko bomba bato na Luozi. Et maman na ba responsabilité au moins anti matikeninga étant que garder du temple ya Congo central et na mabele. Na province, je n'accepterai jamais ça. Ayango telemi pour que dénoncer la rumeur. Nazo dénoncer la rumeur wana et mutuana, il faut ba éviter ba sambisaye abema ba preuve nana yebisi bango ke moi c'est nanga ke kuna ke ba makesa wana bazali complice pour basa la rébellion. Ça c'est trop grave. Ayango les rumeurs et bimi na nzela ya télévision. Na télévision na nani même ngamo na lanaki mutuana zoloba kayi soke ba suki nini liboso za ko dénigrer na utara ba comme na bango vice ministre bango bazo soutenir ceux qui gouvernent na Congo central na yebisi bango bo benga ye amema ba preuve pour ngana lingité mon nsema lobaki na ngai ti reste pour na ko protéger ba Congo et mabele okoko ko tikate ba marquer ça ba maniko boma bango na ba ribeur parce que tant ozo lo babiloko wana tant ba kotinda ba soda omoni ba soda so batindi ba ko perquisitionner awa bango bakoya kotala yote bakotala na ba poche na ba nini ko boma ngai tangu Mobutu azongisaki ngai na Luozi en relégation bona IDPS banyongo mususu esili kofuta kala mingi te tangu basoda baza koya kozwa basoso ya batu bandaba batu basaki ya batu ya fufutu nyo oye bakutani nango na nzela bakozwa. Maintenant, il y a un inventurier comme ça qui se jade à l'oba. Non, Félix Tshisekedi, président de la République, Tala Makamouana, Nanga, moi si naye, Akekuna na Luozi. Azar ressortissant, il y a Congo central, oui, c'est comme ça. Azar ressortissant, Congo central. Donc, Bango Moussana, Bango Côté, les Manko Bomisaka Bamakesa. Fini, récréation. Toi, Azaï, Koloba Maramouana, et ça, Otozo, mon anabilili.
oh la tib nani na wana yende mtu abimisi ba vérité wana yende mtu ba benga ye ba samisa ye amema ba preuve parce que moi je ne veux pas que kesa moko akufa kuna na buzuba o nga na yibite bango kesa nini o akosala makasi akosala akoma complice na rébellion si tension zeno o batikili garder le temple à yebite so na yebite ba ko yibisa ngai na ba le BDM ne peut pas kosala ba coup contre la République, vous voulez dire? Mais mabana lobaki yango awa na yebisa ki yo que Joseph Sitanso zeno ne peut pas être contre Félix na kosala ngote. Il m'a sauvé la vie, son père m'a sauvé la vie. Banana nyon son 9 et 10 dossier ya banana ye ezalaki wana. Ola s'occuper nango s'occuper que le dossier Joseph Sitanso Zen. Moi tout ce que j'ai proposé 90% sont na yebisi président Kisekedi. En tout cas azalaki koyoke la ngai. Tukuya nakoya même na makambo ya médiation nazaki kosala entre Laurent Désiré Kabila na Kisekedi tant to komaki awa parce que bato IDPS na kedenge pa mbwankeme na kepa ya représentant na biso ya nani ya Congo central o azalaki à l'époque mutanko edi na yiko babenga kinga na réunion na ko takula non buta sita oyena Laurent Désiré Kabila mais biso décision na biso il faut Laurent Désiré Kabila na Kisekedi basala remise reprise il faut pouvoir ya présidence ba pesa ngoma Kisekedi tokoya wana tozonga mukie na ba image lisusu totala malamu maloba o ezali vraiment maloba makasi oyo ndeko auti koloba azali congolais est-ce que boko kwaki ko identifier ye registre ki boko ko balancer photo ya ndeko oyo a lobby que na Luozi territoire à Luozi na Congo central il y a les il y a chef il y a rébellion il y a M23 nanga parmi ba chef à rébellion azali kuna ko recruter ba tu ya moi si na ye alobaki que moi si na ya kenegi oui c'est son épouse moi c'est ya nanga qui a bani ko recruter donc c'est le monsieur qui l'a dit bon est-ce que mutongo bo identifier ye ou bien kaka ndebo mais azali identifiable au moment où le comme au moni radio télévision ezalaka radio té ba image zali moi-même j'avais vu ça. Et bien, la sécurité, je suis pas bien, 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 au monde, je suis pas bien, je suis pas bien, je suis pas bien, je suis pas bien, donc vous ne voulez plus que l'aventure ya bongo ezonga yango bozo ko mettre en garde ba service à sécurité balandela le monsieur registre boko ko balancer biso image ya mutu oyo aleki na ba réseaux sociaux apandi alobi que moi si ya nanga azana Luozi pour ko recruter ba makesa ya na ba wade ba komikuna ça c'est lui alobi que rébellion et koti registre boko ko balancer image na ye na miniti oto eko alerte bakonzi na mouvement mabe oezo salama na madingu na ele ya Congo Brazzaville infiltration ezolinga ekota côté ya Luozi na madingu na Congo Brazzaville cité wana ya madingu 9000 hommes baza wana bazolinga bakotisa bango via Luozi soi-disant ba refoulé po baya kovanda na cité ya Kundi donc entre Kundi na Nkusumalombo la Luozi to alertaki le 16 janvier nani ayokaki ngai ke na dolezi bamoni ba jeune bakomi wana belé bauti wapi bakomona batoyo suspect. Merci beaucoup Moutasita mutu o azali koloba avec assurance apesi même na ba détail alobi que bani bava na sita o yo lobi oza ko démentir en formellement il faut que l'état ait poursuivre oui et bengaye apesa ba preuve parce que na Luozi obi nkundi à quelques kilomètres pas to kuna ki monantemi hein na Maloma c'est tout près ngai nazaka même parmi ba notables ya kotoa na Luozi chez moi. Et le président de la fondation Sita, Malouzi, 10 ans, président de la Bundu de Mayala,
BDK, pardon, na Luozi. C'est lui qui a implanté. Ba comité nyonso à travers Luozi, ba comité ya bundu ya BDK. D'ailleurs, na utaki ko benga na tongo avana ya awa. Yemoko aya awa ya koloba. A confirmé qu'il n'y a rien là-bas. Il n'y a rien là-bas. Ba détail, je réserve ye primaire yemoko ya koloba ngo awa. Pourquoi batu balingi toujours ko bomisa babanyang? Pourquoi? Ce qui m'a mieux a bengaki général Kalumete, a benga ba commandant na Congo central, ba vérifier l'information. Mais to kufate? Pourquoi moteba mabia ningewan? Maman, chez moi, na mboka nangai, pour aller na Brazzaville, je faisais pied. Donc vous êtes à la frontière. Mais oui, je faisais pied. Monsieur Azub information, bon, mais quand il ça la moi banque. Je n'ai pas besoin même à tout naïe. J'ai besoin tout simplement à benga bateau nangani sur bazakuna. J'ai des gens là-bas. Yo connaissez maman. Non, quand tout n'a été comme ça la démarche moi en sens il y a quoi informer officiellement ba instance judiciaire qui a un monsieur à Télémina Lokuta pour que à distraire ba ressortissant à Congo central. Je n'ai pas besoin de ça la plainte. On va bêtiser wana. On a un koloba na télévision ba sécurité ba kolandango ba benga ye akino kolakisa ba preuve. Moi je dois aller porter plainte. Pourquoi? À mon niveau biloko wana si je n'avais pas parlé à l'époque tant maman mieux azalaki pour un respect parce que maman mieux wana leki na ye abala petite sœur na ngabeya na Bruxelles. Alors tant wasali makamwanenge wana na woyako tomboka awa libala leki na ngako ekokufa ekoma na ba problème na famille ndenge na koma na ba problème ba bomaka général na makaboyi de pes donc on a trop de problèmes. Pourquoi chercher à créer des problèmes là où il n'y a pas de problème? Pourquoi? Parce que ce sont des informations graves. Hein? Parce que bandeko ya moi c'est peuvent porter atteinte à la sûreté de l'État. Muta telemi abandi mbala moko koloba boye. Ça c'est grave ça. Koloba même moi c'est nanga zalaki kuna ko mais gana tuli batwana nyotu kuna ngame ah ne mutasita. Est-ce que moi c'est nanga penza atiki mubani na yesu kazalaka wapi ayeka na Luozi na ko d'abord kuna Luozi même. Tu sais maman, na Luozi c'est trop compliqué. Soko ke kuna oza mu Congo lobi ki Congo te babani ko benga yo mpuku mununi. Nengi bazo benga premier ministre wana lobi di président ateli biso mpuku mununi ata loko boya ki Congo aye même mbote ya paba. Mbote na bino asuki kaka wana. Mais tout monde qui président de la République a keneki na mbujima, il a parlé en son langue. Moi je suis fier. Bon, moi c'est un nanga. Est-ce que moi c'est un nanga Azam au Congo ou bien il va recruter déjà comment? Pour bisoto zalaka wana na Luozi soko ye wana babandi ko tala yo au moins na Luozi so babengo Lumumba muta lukuta. Donc vous en battez. Lumumba signifie un menteur qui est en train de mentir. Mais bon, utiliser comme héros national dans le sens Amabé, ça c'est une parenthèse. Quel est le sens Amabé? Non. Parce que le mensonge ne peut pas être lié au nom d'un héros national. Mais kuna na Luozi soko ba bengi yo oza Lumumba. C'est là parce que Lumumba quand on fait la politique on ment. Batu ba kamata kaka yeko kosa. Même biso batu ba politicien ba benga ka biso batu lukuta. Bon, toujours qu'on évolue na biso na cadre oyo. Butasita olobi yo zali wana ozali lisu one mondantie meatikaki na BDM bamakesa bakoki ko dérouter vision ya chef de l'État te oza sûr que bazali toujours derrière le chef de l'État. Est-ce que vous en avez contrôle ya bamakesa nyonso maman depuis départ en mondantie? Au moni il y a des gens qui font tout pour créer des problèmes au sein ya bamakesa nyonso wana. Qui veulent même diviser BDK au Bundamaye de Mayala pour nous diminuer force ya makesa wana. Mais et le comme moko nazo yibisa bango hein. Ba makesa wana c'est comme l'église qui mangiste. C'est un état d'esprit. Même bato l'église qui mangiste, ce sont l'état d'esprit. Ils ont des problèmes sérieux otoko loba wate. On a sala médiation 10 ans na bato wana tilelo. Je parle avec tout le monde. Les alliés médiation sali.
Depuis qu'Ozali en a secteur politique. Nakutana na batunios. Mais ngai nazoyebisa bango étant que porte-parole de Mémonan. C'est naibisa ki yo ki atikela ki ngai fixe non na code. Na pesa ki bango 10 jours. Na ebite soki 10 jours esilina nte yo ko pe kotanga. Na moina nte mutaya ko yebisa ngai oh non non. Ngai problème na ngai ezali boye mama. Programme oyo mwana nsemi atikela ngai pona ko régler ba problème nyonso nakata bunde mayala parce que ezalaki déjà tango ngai mwana nsemi a nommé ngai son directeur du bureau politique de bunde mayala porte-parole. Il y a eu déjà des problèmes parce que si tabaza ko linga yete pour deux choses. Nini na utaki na IDPS batu wana lelo bakomi ko lobake baza pour Félix mukolo na batu ebelo baza pemene wana ba Congo wana baza pemene na Félix baza même ko pesa ngambote même yuko to vandi singa awa bango baza ko linga ngate parce que naza muta IDPS baza ki bato kabila ba pousser ngai na bana ko lobate parce que ngai ba consigne ba tikela ngai il doit rester d'église au milieu du village baza ko benga ngai naza mungizila cela veut dire yo za mupayo yeko kota pona bango site en sonise non yende mutaye ko kota idéologie IDPS na parti ba bango mais tant ba kene ko signer biloko na nani na secrétaire général Kabuya Zawana ngai le directeur du bureau politique je n'étais même pas informé même tant ba kota ki na nani na babenga konini oyo ngana benga ka nani ino bololo avant basala yango ino bololo sina ko bungisa fi de ba cofondateur ba benginga na bandala balobi nanga voilà président de la République voilà makamazo ko sala tout ça grave dit papa qui se dit même avait recruté Mobutu à l'époque parce que yé moko papa qui se dit azaki ko loba 14e fondateur ya IDPS ezali Mobutu ngana tuniye mais pourquoi tu dis ça mais oui yé to pesa ye musala a recrutaka ba membre ya IDPS ezala partout président qui se dit da tuninga metango keneke na Louise est-ce que naza ko tini lombo ngamete maintenant naza ko tini lombo oh Mobutu et alors Patindaki yo na Bungananga, na Équateur, à 300 km de Lissala. Na leka ki par nani Angenga. Mobutu ye moka tinaki hélicoptère ye kuzwanga memenga na lingala. Mbongo o za kolia kuna nana za kotina o Mobutu. Et alors, Mobutu a sali musala munene pour que IDPS eye bana. Il a beaucoup contribué que ce fondateur là qui se dit non, Mobutu. Bongo pépinière ya ndenge wana na yebisi bango bongo pépinière ya ndenge wana ye président Tshisekedi amoni bato mususu a recruter kaka bato déjà ba format na Joseph Kabila o bazalaki ke selo to yokaka avant filwa ebima na parlement faut pas pesa bango mbongo est-ce qu'ils vont changer na yebisa bango wana pona ngai eza inobololo omoni secret za la kaka na mutu moko mama c'est comme batomi balé les autres sous-secrétaires pour mon colonel sous mutu moko ko brandir nga yango yo lo bakrabo parce que bato bako moto ma bébé zo solo na ya zo ko enregistrer to zo landa yango donc peut-être moi aussi j'étais déjà enregistré mais na ko changer té ngai na benga ngo ino bololo parce que soki bondimi mais na yebisi bango mais di bat musu bakomanda bambongo ebele pour na Kabila mais avant balekisaka moi filwa faut ba futa bango bongo biso pépinière mobimba otozana yango à travers la République démocratique du Congo bateau to ko fabriquer ko sala bango mélange jumelage et tout ça pour que vraiment to soutenir le pouvoir de la biso bazate kaka ke ko doka bateau ba uta na époque ya Mobutu na Mpoto et Kasavubu Mobutu Laurent Désiré Kabila Joseph Kasavubu to sangisa bango bateau bazako tinna biso na boloko pour na ko Aujourd'hui, quand église au milieu du village, un rôle n'a pas été au 5 Saba Congolais, mais oui, mais en attendant, République démocratique du Congo, les deux aussi n'avaient effort, il y a moko na moko tous ensemble. Ozan a raison. Quand j'étais intronisé, balubaki nanga boye. Ba oyo moni, les chanteaux de 26 provinces, ils sont plus de centaines. Ba yé, poyo zala, otiga l'appelle l'église au milieu du village. Ils attaquaient position autotieyo pour le kaki pouvoir. Ils ont besoin de pouvoir. Nécessite, il y a qu'un ministère, il y a affaires coutumières
Ozoate. Maman. Soko dirigeant na nous te hein. Oko yeba ndako ngo soko la kango te ko yeba soki zana ba bimpese soki bimpese yebi yango. Les années. Oyiza kana mbeto wana. Babenga koni. Yo yibite. Mais tous les ans, il y a des voilà. Ngai na koki ko linga jamais na assumé ba fonction ministérielle parce que chef coutumier doit rentrer chez lui Namboka pour garder la communauté. Ce que mon chef coutumier bano le pouvoir, il n'est plus chef coutumier. Parce que ça la remise et reprise na yé. Kuna Namboka pour abattre la ma belé, pour protéger ma belé. Pour développer ma belé, quand un chef coutumier a commis le pouvoir, cela veut dire, s'il n'est pas mandaté par le chef coutumier, au Pessinga question moko ya malamu, pour n'aloba que je dois être l'église au milieu du village, et nazala polele. Le vice-ministre des Affaires coutumières a invité Kibiso Mama. Lananga bien à l'anango, pour akolanda yango. Tokomi kuna chef coutumier Evariste. Alors le chef au salut Makamo Malam de nous avoir invités, que nous tous nous sommes ici. Mais avant tout banda masolo aux anango besoin, bisonio soto lobana parce que toyoka nakate. On a yebisi on a PV na tira yango. Ensuite, na ukata yango na kena ba détail té. Ba service bazalaki kuna bakeno kozwa ba image wana balandango. Ensuite chef coutumier na tunaki kombo na ye balobi nanga Eric alobi ke excellence bato o bazoko créer ba désordre awa na kisasa awa ezali ba chef coutumier ya ba province mibale. La province ni nani? Nazoko ya je dois rester l'église au milieu du village. Ngai ba ennemi nyonso nazala problème na mutute. Soko lo baki likamuna yo moko pa sita yeba ko un jour ekobima. Bomba raté. Mubuta lo baki bomba mabe. Alobi batu bayaka ko créer ba problème na mboko oyo na ville ya Kinshasa ezaba chef coutumier de Grand Kasai. Na télévision, na chambre te na salon te na batu abandon. Yé moko enchaîné. Alors mais comment voulez-vous ba chef coutumier à Grand Kasai bazo sala ba marche awa bazo keneke na batina ba ambassade bakene ko soutenir le président de la République si comme président de la République azaka mbuta Kasai ola ningay nazo ngira ngulu susu nazo landa malamu. Merci beaucoup. Est-ce que bato service ya sécurité basala ki musala na bango pour bayiba pourquoi le baki yango pourquoi Evariste pe alobaki que photo d'abord to yokana yango wana na répondre yo ke ngai je dois rester l'église au milieu du village, pacificateur, réconciliateur, pour la paix. C'est ça, négociateur. C'est comme on a Salaki, comme on a question, mais pourquoi Joseph, Laurent Désiré Kabila, n'a qui s'est dit, Bayoka Nakate. Oh. Bongo, n'a pas eu le sous le solo, mon sous. Comme Yoko le Bamakama, chef coutumier. Na yo faut à l'église au milieu du village. Laurent Désiré Kabila a na Suisse. Bakene na chef nangai Kazadi Niembo. Chef limbisa ngai na ibike margita de santé na yo eza soki ndengeni no lobi nangai alingi su komono batu balu bakateme. Soki tu asima ba fonction de l'état. Problème ezali. Ata oza malade. Bakoya ka ko luka yo. Bakolobela o salaki ya mabene ya malamu. Laurent Désiré Mutumoko, conseiller ya Kisekedi Abeng papa hein le président Kisekedi Abeng Laurent Désiré Etienne Kisekedi Abeng Laurent Désiré Kabila ba service na yebo pasenga président parce que président Kisekedi a besoin de $250,000 pour atteindre la bana na yena poto pour bafuta ba loyer. Si ko Laurent Désiré Kabila atali chef nangai tango est-ce que yo oza en contact est-ce que tunana no mutasi tansoni zeno est-ce que ça est en contact na moi sinai na Suisse abino tanto koma na kisasa na kobenga ye
bakomaka un samedi na 23h tope kozwa bango totiki bango na bandako na bango parce que tant que chargé de mission auprès du conseil spécial en matière de sécurité des chefs de l'État, je devais veiller dans ma mission chef nanga soko a déplacé à Dingazonga, c'est moi qui ai envoyé le colonel Mumba tout ça, le planning et tout ça ninga ngozonga nzelani na kozo azongi alobi nangai voilà lobi na 10h photo kutana na intercontinental ozolo nanga bien azolo quoi poto melati na kepo kuna na 10h to sisi ko melati na monika ka d'abord yemuka bani ko seka oh na sotela quand même que chef alinga lo wani atulinga est-ce que vous avez en contact en bon terme na maman Marthe tu vois mes fonctions na milieu wana sécurité mobali na ye aza opposant na régime nga Nathalie na likolo Nathalie na se na samelika ka mfumu kimbango mais bon je dois être honnête de moi-même mais si kaka chef moi Joseph Sitanso Nezeno je resterai l'église au milieu du village après tatawana à Salangai qui c'est qui doit me l'ombre mais ça a un problème na mutute donc si vous avez un problème au yebisingai na kena ko yebisai ah oui parce que maintenant voilà Laurent Désiré Kabila a pris une instruction na yebisayo ok n'est pas maman Marthe autour naie comme ça bakutana na mokonzi mboka ozola nangai et loko nazolo ba très important je sais pourquoi je le dis na suka bongo tu nangai pourquoi lobi yango na yebisi mu colonie na lobi nanga non parce que to yebike azoko voyager mardi wana nga na yebite mais bango bazaki dise na ba information babi mesi me mokonzi so tininga ata siko na koke na lobi faut que so siko mela tikende na kamati motorola nanga na zaki mibale moko ya fondation sita moko ya service na bengele ki nangai Albert o ala nanga sima ngabi oza wapi abi o grand frère tozana matonga po na zakana orchestre nangai extra Congo bo ba musicien belé na format donc tangu wera bakabwani na jibe ba instrument o azako louer mingi zaki ya Joseph Sitanso Nezeno donc so na zalaki pe muto na linga kabaye bangaye ba nde ba musicien nyonso ba nde Joski Kambuku tanda yemba ngai parce que maman na ye na tata na ngai ba ko samle sika moko lengi même Vadoma Mbenga toza ba village moko baroza o azalaki guitariste akufa baroza cimetière kitamo ba instrument wana na so bango pona ye parce que Joski Kambuku ta linga ki to sala orchestre entre parenthèses na bengi ya le noto zoko sala enregistrement na matonga mais non nazana besoin o kene kotala maman Marthe o lubana yeke nazana besoin kukutana na ye abi ça va comme ça dit naïb ça ba musicien kinga na sali na no déplacer asali déplacement wana akomina limité akomina limité na porte maman Marthe kwa konda akota kuna discussion basanti bagarde bazaki kona bali ko oh non ye vieux site président site musala pour les rois bazako benga président comme j'étais toujours président de l'UDPS au Benelux et tout ça ye olian asala kana ba déclaration na ye que non il faut vieux bakutana na Laurent Désiré Kabila basala remise reprise pour que ba chef de l'État ye azoluka kaka bakutana non au kotate si koma kelele wana mama Marthe ayoki yango na ndako afunguli ba rideau alobi na bango atali alobi oh mais abengi bagade bazaki ko mais botana nano longi wana très bien pour biso toza 4 papa wa botingai leki nanga Albert ngai moko na tata leki toza vraiment toza ki bilongi moko pour tata leki akufa papa pe akufa mais soki leki nanga azokota okomona ka lukola ngai alobi na ye botika ye aya akoti atunye kumela nini koka apesi koka oluyeli nini abino grand frère alobi na ngai alinga kutana na yo poza un message mo aza wapi na porte bia non azali awo aba non aya kaka lobi na 10h to mona na ye parce que si on a ça la démarche c'est comme nazo voyager après a changé alobi non lobane aya parce que lobi na 10h na ko fixer rendez-vous abenga na motora est-ce que okoki ko ya ngami problème ezate na bisi chef voilà leki nanga komi wana alobi nanga na ko kende abandi ko seka kaka donc yo zaka en contact na bango na mais
mais c'est un problème na mutute pour ce que ça qui ba mususu ne na wanga na kino na kuta na kana bangote parce que ça opposant non. Moi, je dois rester l'église au milieu du village. Vous avez une nostalgie, il y a eu des pestes, vous avez besoin, vous avez sous proche na bango, vous avez condi. Est-ce que na lobby na lobby il de pestes c'est makila, ils ont le coup la sida. Les véritables idépéciens, le coup la biso. Au bazadi que après ba fondateur biso. Makila même naza kutana na mokonzi moko aza kaka keso tuninga lobby. Donc yoko ko lobalika momoko te soko lobiba kama il de pestes na kisegidi tenga même. Mais moi j'ai travaillé dans la fonction publique, dans la grande série à Maman Marthe, donc avant la zone, je descendais là-bas, dans Royal, dans le Royal, après l'accueillir. Donc on a mis ça dans l'angle. Nous, on a détourné. Je viens pour ma camarade. Ah, le binangai. Yaka. Maman, j'étais malheureux. Mutuna ya liboso Mama Martha tuna kingai ya lubisita. Obi ko lelisa kingai. Na tuni pona nini? Bino boke ko sala réunion de sécurité, ba yiko pesa nga rapport. Bongo ki basa maliba azoko senga mutu ya kisekiri ya mela ngonsamba. Masanga mbila. Ohebi mama ndeko na ngai makila nyonso epanzani na zonga ki juste nazotala mama. Abi yo vraiment yo zakuna mwana na ngai olingi mutu ya tata na yo bakata yango bapesa mwana kibasa maliba amela ngo masanga mbila. Ayibisi mama benga mutu wana aya awa kulanga pena zali awa ayibisa yo makabuwa yo ayibisa yo. C'est grave ça. Ayibisi mama c'est trop grave. Habi nga yango ba yeko pesa ngara. Ba makamba lokuta na monde politique evandi lelo. Mais nga ba kosela nga même makamuken ba mayele journal mayele apesa nga empoisonné kisegidi. Soto yana ba biloko wana mama okamwa. Nasi sana no lisolo na bandi. Mukomso bongo yokale. Makambo wana ya monde politique. Eza monde bon ko mabe. Ngana yibisi mama benga mutu wana. Ah oui, bon, ça va. Maman, on s'est bon, ça va. Le problème, c'est que on a tiré la robine au Yélini. On a mené Yengi, na Yeli. Chef Atiningaï, conseiller inter. Yen a autant comme on a été. Parce que au monde, et comme si tu as quelque chose trahir, il y a une télévision, on a quelque chose de voilà. À 250 000 $. Mais Laurent Désiré Kabila a lobby dans le conseil de chef Nangaï Kazadi Niembo, Mbongo wana bakupesa ngo kana maboko na yo, o meme la vie. Aibi nanga bango ba ibe Etienne te. Etienne non, wana za lokutanga minono. Ko pesa réponse na ngai te, pesa réponse na bato batini ngai. Chef Nanga Kazadi abengi Laurent Désiré Kabila. La nanga bien. Abengi Mama Marthe akende na bureau pour que nous enveloppe wana ou bien bongo wana ou bien basolo na albi na okende konate comme ils ont le coutin na kokende pe na ndako na yete na kokende pe na bureau na yete siko chef na ngai albi na bon dans ce cas alors yaka na bureau pa na ngai ou bien pa na ngana ndako be na bureau alobi kuna na kokende te soko li to kutana so les besoin na message beaucoup pesa ngai na yipsa Etienne tokuta na pasita pana za kovana ndako muleka nzola wa muleka pasoro yiwara na chiluba titi esili ba yoka nete ali bon ça va lobi na 10h lundi tokuta na pasita donc ba koma kikuna ba yaka na chauffeur na ye na habite so azali mais garde corps nani ya kisegedi Pasteur Richard. Bon, il y a Zadina non envie. Il y a des fois de temps en temps, il y a c'est moi qui a demandé à Maman Marthe. Avec maman. Même à Kanisinangaï, le ban a vieux pour na batuba koufate parce que tension et bandi ko mata andi mabake no kutana Laurent Désiré Kabila na Lubumbashi. Pour akokene kuna ninge ya ipsingai. Abina kena wayibise Etienne. Donc c'est moi qui avais gagné. Robanda ba mission ya médiation kala ba imbo kabalandio télévision zali pel kambangonga
to zongisio pona maloba ya kosukisa émission na biso to landi yo na bokebi mingi okebi sipe mwana mboka oyo totaki na illustration oyo a buki lokuta na makambo ya mabele na oyo ya luozi en tant que porte-parole olobi okotika te esengeli obenda e matoi po ba service ya sécurité bavandisa e batuna e pona ko conclure olobi nini pona sujet wana yango ndezali ya motuya. Je crois que si na lobaki yango déjà faut babenda ye babenga ye bainvite ye apporter ba preuve na makambo nyonso aloba mpona alandaka ye mingi nakozala lisusu distraite na makambo oyo ezoleka na Congo central alobaka makambo ya gouverneur oyo aza kuna soki makambo na ye alinga koyamba bato te alinga kofuta banyonga bato te ya badarke ya banani mais wana tozongela dossier mosusu mais oyo ce qui me préoccupe il faut baservice babenga ye batuna ye parce que nalingi te balatisa lisusu président Tshisekedi ber ndenge balatisaki Joseph Kabila Kabange olanda yango très bien ndenge babengaki bato ndenge tusa ngai moko na solaki na bato wana après mama Mieze abengi général Kalume abengi commandant à ville de Kinshasa commandant à Congo central abengi bato bake koboma bato donc oyo wana azoluka po bamakesa na nga bakufa nga naza mon antimité soki moto abongisi likesa moko de mon vivant a étalé oyo koyela ye étalé ngai biloko wana nakondima ngo te balatisa beurre déjà balatisaki déjà président Tshisekedi beurre na gouverneur bokelo na ngai atu yango nasengaki na président de la république alongola ye yo oza gouverneur na kati ya province ya Congo central bamakesa bazosambela na bango na songololo basoda babomi bango okoyinise bankete te pe po bakende kokunda bango biso nyonso totala basimetiere na bamabulu ndenge mais quand moi j'avais demandé ça même bakende kofuna nga pa mon ensemi non si ta kolinga côté bokelo na ye alongwa parce que aza bokelo na ye nga na biste pona nga makamamboka nazaka na sentiment mama makamamboka RDC nazaka na sentiment surtout makamba Congo central lukula mwana nsema tigilaki nga makamo ya état fédéral na makamo constitution ya Lulabu na conférence nationale souveraine garder des temples. C'est un sonizem. Vraiment, merci beaucoup. Tokomi na suka ya tranche au FM entretien. Tozaki na honneur ya koyamba. Chef site Antonizeno, azali directeur de cabinet ya bureau politique. Ya Bundu Diamayala, parti cher à Nemwandansemi. Il est également président national de l'Union des chefs coutumiers de la RDC, président aussi de la fondation Sita, a outi ko dévoilé, ko dénoncer plutôt bae oyo, balingi ko kosa kobuka lokuta na baimboka que na province ya Congo central rébellion ekoti ndeko Sita alobi abendi matoi pe ya ba service à sécurité balandela congolais oyo azali na biloba loba pona ko déstabiliser pe ko distraire bana mboka alors que bana mboka esengeli baza préoccupé tous derrière nous FRDC au bazali ko bunda pona ko tombola bendele ya mboka contre la rébellion du M23 ba congolais bazala na bomoko yango wana nde maloba na ye. Merci na bino batu bolandi biso nde to sarabino yo peso ko lingi oya koloba oya bwanya oyo ko tonga mboka ko faire avancer mboka. Porte FM télévision est toujours ouverte pona ko yamba bino kiti oyo pe okovanda yango to kobeta masolo ba imboka bakoyeba makanisi nini ya solo ya bomoto ya valeur oyo ye nango pona ko contribuer na avancement pe développement ya mboka na biso République démocratique du Congo, l'unique nation au biso nyonso tozali nango to betela ratolo mboka na biso ya nkita soki pe yo obombi makambo babi bomba mabe yaka oya kobimisa na FM télévision mais toujours nde to sa bino ba valeur nde yango to pronaka parce que chez nous ici tolandaka vision ya initiateur ya fondation Maloua ozali président ya fondation Maloua maître Maloua Billy Cléophas o aloba toujours nul n'a le droit d'être seul sur la terre bisonyo se sengeli équilibre social à la FM télévision toujours Nabino Elongo. Merci beaucoup.